Generation ya sika esi eboya rumba elingi seka vasha mama bisengo biso tobinaki chachacha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama sekaneton allez caneton Allez, caneton Mbote balandi ya emission monoko ya mobange elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malamu. Lelo tokutani lisusu, nalingi bino mingi na nkombo na Yesu, nalingi bino mingi mingi mingi. Papa Botembe pa yo ozali na Allemagne, mbote na yo. Mama Moseke pa yo ozali, mbote yaya. Vraiment Nzambe apambola biso nyonso. Balandi ya emission, nalingaka bino mingi. Surtout le bobengaka nga koyebisa nga ba situation ya makambo ezoleka, esalaka malamu ke c'est vrai likambo nazosala bato mpe bazolanda yango, ezalaka malamu. Lelo toza na lisolo na biso, totiki ngonga oyo kaka na maboko na Nzambe. Ye toza na lisolo kaka mikolo kaka yango bato bazobenga kaka mpona makambo etali bakoteka mapango. Awa eza ndeko mobali abengi nga, babotami 4 na famille. Na 4 wana baza na basi mibale, mibali mibale. Basi baza ba oyo babotami na nsima, mibali nde babotami liboso. Ye oyo azali na poto awa azali mwana ya mibale. Ya mobali oyo atikala kuna aza mwana ya liboso, yaya na bango nyonso. Ko ndenge bavandaki wana, papa asi akufaki, atikaki bango mwa bana. Bango batikali na mama. Kende kende na ndenge babali na bango, na ndenge ye pa aya na ye poto, aya na ye mpenza kala, elekaka na yango bien. Abi na nga mama kaka milimo, eza milimo ndenge olobi wana ya koteka mapango. Milimo wana mama ekoteli biso na libota. Ntango milimo wana ekoteli biso na libota, ngai nazalaka motu moko, en tout cas nasalaka ata ba 2 ans 3 ans nakei namona bango. Naye kokende namoni bango, kokende nake komona bango wana, naye kozonga. Namonaki ba situation ezalaki bien te parce que mama azalaki nzoto malamu te. Na bandi otinda bambongo epai ya mama mpo moyen nabengisa eza te. Na bandi otinda mbongo mpo na kosunga mama. En tout cas bazali kosunga ndenge bazolobela, bazosunga, etinda boye, esala boye, ezongisa boye. Kende kende mama aye kokufa. Mama aye kokufa. Ntango mama akufi, nalobi no, naza mwana liboso, fo nakende enterrement ya mama na ngai. Nakei Kinshasa na enterrement ya mama. Ntango nakei enterrement ya mama, tokundi mama esili. Na ntango ya makambo mpe makambo na famille elobami, bandeko na ngai bayebisi nga toza na likambo tosolola biso na yo. Abengi nga tosololi na bango. Mama eza pasi mingi, mama pasi. Lisolo tosololi na bango eza nini? Babengi ngai balobi no, yo loko ozalaka na poto, biso totikala ya misato. Yaya afandi na lopango, ndako ya monene, locataire azali. Oyo mama azali kofanda sikoyo etikali mpe bongo. Me biso ndenge tozali awa, toza deja na mutu oyo biso tosololi na ye po asomba na ye lopango yango. Oh. Me bosololaki na mutu wana mokolo nini? Mama auti kokufa, bino bosololi na mutu wana mokolo nini? Mama ya mobali alobi na ngai, alobi nazali kolinga koloba te, po soki nayebisaki yo olingaki otomboka. Nalingaki na nga makambo te, nga mokolo nazali awa. Combien de fois bandeko no ya basi oyo bayi kolobela ngai, mama azobela aza na hôpital, bango baza kokende konegocie mpo na koteka lupango ke mama okufa na ye. Ah, bandeko ba bolingo moko soki nakataka boye nga moko namitiaka na place ya babota wana bato wana. Donc mama nano akufaki te. Ntango mama aza kobela, bana bazokende konegocie bateka lupango. Elingi koloba ke bana bazalaki na bango kolinga mama akufa mpo batika na lupango bateka. Ezalaka te quand même, ezalaka te. Bandeko na nga, bana na nga, bakoko na nga, mutu nano akufi te. Ye na mobali nde basomba eloko wana. Soki bino bobotamaki na lupango wana, ezali mpo mama wana andimaki kovanda na mobali na ye tata na bino. Kokutana ya tata na bino na mama na bino mpe kovanda na bango mibale, yango nde bino bobimi na, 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 lisang, na, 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 na union wana. Eh? Nde bino bobimi soki bango bazalaki bana bango mibale te mbele bino pe te moto bolinga bobotama peut-être bana mosusu. Kasi nini yango kaka boye ko mama na kati hôpital vraiment bino bozo négocier hein po boteka lupangu. Nde alobi na ngai mama eza pasi. Ya na nga mobali aleli. Abi ndeko na nga lokola yo ye osolola na bango. Ngai nakomi na nga na suka. Po ngai bapesaka nga kutu valeur te. Ngai naza motu pamba. Sikoyo nasala nini? Baza basi, baza na mibali na bango, me balingi bateka nde lupango ya mama. Toloba ke baso ya mitekeli deja na ndenge ya sango, basololi deja na ba commissionnaire na bato bati kosomba lupango wana. Yaya alobi naza na likambo koloba te ndeko na nga. Bapesa yango bakopesa ngai, ngai mpe nakende luka place kaka nakende, ata ya moke ata kote nini nakende kaka mpo nakoki kosupporte te douleur ya mama wana ke lere mama azobela, bango bazokende konegocie bateka lopango. Bango mibale baza basi ya mabala, bango mibale basi ya mabala. Mobali ya ndeko na nga mwasi oyo aleki ye nde moto azobima liboso sikoyo, kote nyonso bazokende makambo yango sikoyo eza nde ye. Ye nde moto akoma lokola chef ya famille, ndenge grand frère ayebisi ngai. Atanga mingi, atanga mingi, akota na makambo yango, makambo ya famille ya mwasi na ye. Ye nde sikoyo moto asololaka, abi ayebi soki bake pa ba avocat likambo wana ekoleka ndenge nini. Mama, nayebisi bango me makambo bosali eza grave. Makambo bosali eza grave. Mama, toyebi ndenge tokosuka te. Toyebi ndenge tokosuka te. Nayebisi bango bokende. Avant nazonga, nakanisa ndenge na kosala. Bakende. Natikali kosolola na grand frère. Grand frère alobeli nga nyonso, abileki na nga. Ah, na lupango oyo bandeko ba ba voisin na biso bayebi. Bakoya kofinga ngai, bakoya kogangela nga. Banda mama akundama nazalaka tranquille te. Pardon. Banda mama bela nazalaka tranquille te. Nakambo ozomona. Mama aza na hôpital, ba voisin bayebi. Koswanisa nini te bayaka koswanisa nga awa. Mpo na nini kaka mama azokufa lupango oyo efetekama. Zwa ba disposition mona liboso lupango tozotekama. Oui, mais bokoki koteka lupango. Mama kolo lupango nde moto azokufa, bozozela kufa na ye. Donc bokosunga ye kutu te po abika, même so boza na mbongo oyo po mama bika, bokobikisa ye te. Mama monoko ya mobange nalobaki na bandeko na nga na bino, namoni ke même mbongo nga nazali kotinda po bokende kofutaka na hôpital ezalaki kokende na nzoto ya mama te. Po bino bozalaki kosouhaiter liwa ya mama lobiko na ye te po boteka lupango. Eza kitoko te. Eza kitoko te. Ndeko na nga mobali ayebisi ngai. Abi soki oyoki maloba oyo bazalaki kobimisela ngai, okokanga motema te. Mais mama aza na hôpital. Mama aza na hôpital. Mama sikoyo akufi, yo wana oye. Basilisa likambo yango ndenge mama akufi, tokundi mama, ozonga te. Basilisa likambo yango baza na yango ndenge bayebisi yango. Ndeko na nga mobali, toza bana mibali, silisa likambo wana. Yo mwana liboso, yo mwana mibale, pardon. Mama eza pasi. Aye kobenga bango bandeko basi na mobali oyo azosala lolendo ke ye ayebani na bavoka baye na faire comprendre bango. Nabi ah, ndenge bino bolobi toteka, nga nazokende na nga lopango yango wana boteka. Bokabola mbongo, moto na moto azwa mbongo. Kaka eloko nayebisi bino, boza basi, bozala na mayele na bambongo na bino. Ok, tokabwanaki wana. Tokabwanaki wana, mama nazonga. Nazonga kuna bazalaki na esengo. Bateki lopango. Ntango bateki lopango, bapesi ngai oyo ya ngai mbongo. Batindeli nga mbongo ya yaya mpe yaya azwi mbongo na ye, bango mpe bazwi ya bango bakende kokabola. Mama, makambo etikali kokweya kuna na nsima. Kaka ndenge outaki koloba kuna ke kuna bayibi ye mbongo. Epai bango bakendeki kosomba lupango. Epai bango bakendeki kosomba lupango. Donc bango mibale. Bake kosomba nde esika moko ya monene, lopango moko ya monene ya bato oyo bazalaki eza baministre, nde bake kosomba lopango wana, bongo bakabola donc na katikati, oyo azwi parti, oyo azwi parti, oyo balingani mingi. Mama, makambo kweli bango bawumeli te, bakweli makambo. Moto atekelaki bango lopango wana azalaki escroc, akobenga kolo lopango wana noko, ayebani na bato oyo baza na kati ya bacommune banini, ayebani na bango. Mbongo na bango ekepamba mama, baescroquer bango. Donc ndenge baza na baza par terre. Moto abengi nga mpo ayebisa nga eza grand frère. Bango bakoki kobenga nga te mpo bayebisa ngai, mpo bayebi nga malamu. Mama, makambo ozopesa baconseil oyo, mama, toyebi te milimo. Sikoyo baza basi, ye mobali sikoyo ayi kotia monoko, apesa bango kasi mbongo, asombela bango kasi esika. Boza bien, mutu na mutu aza na place na ye. Ata so boza balocataire, bozofutela bandako na bino ya bien, mais esika na bino eza esika na bino. Bateki, mama. Sikoyo ndenge tozoloba, baescroquer bango ebele ya mbongo. Mama, eza ebele, eza mbongo moke te. Baboti na biso batika lupango moko ya malonga na quartier mpe ya malonga. Mama, na koloba nkombo te, eza mawa. Bandeko bayebi famille na biso, so balandi lisolo bakoyebaka eza banani. Mama, monoko mobange, tala makambo. Bandeko, boyoki ndeko mobali ndenge oyebisika makambo nyonso. Eza malamu, ma eza mawa. Nga nazotuna nano na bino bana, parce que biso nyonso mpe toza na biso kaka bana. Ndenge nalobaka, naza na bayaya, naza mpe na baoyo baleki nga neti bamama. Topesi sikoyo, napesi exemple ke nazali sikoyo mwana. Ntango yo okuti papa na mama basomba lupango, okotuna te basalaki nini mpo basomba lupango, mpo yo mpe osomba oyo ya yo? Lupango oyo bakoko batika na lupango oyo baparent, bapapa na yo batiki, eza valeur moko te. Somba lupangu na yo mpo plus tard yo mpo olobaka bana na ngai natikeli bango. Mais yo oti motema kaka na lupangu ya tata, yango wana moyen ya koévoluer eza te. Lupangu ya tata yango wana ozokana oteka, bongo ya yo eza wapi? Bakongo baloba soki saki ya tata etondi, ozotunaka saki ya tata etondi. Oui, tata aza na bana ebele, etondi mpo bana bazali kotia. Bongo yo, ya yo mpe eloko eza na kati ya saki ya tata wana? C'est ça, Oyebi, motu azosala mbongo na ye na ndenge ya malamu awelaka biloko wana te. Mais motu alingaka kosala te na motu aza na motema ekenze akokaka te. Donc ma, na mama oyo aboti bino, boza na keto na ye. Mama ko aboti bino, bozoyokela ye keto. Mama kufa, otikela biso lupango, kopusa lisusu bambula te, mbula oyo kaka kende mpo biso lupango wana toteka, tozwa mbongo. Kasi bozoboma mama, kasi kindoki yango wana te. Bongo bozokende osambela mpo wane yango wana. Basali ya Nzambe, boza na mosala oyo bozokende kochasser badémon wana, eza nango yango te. Badémon mpenza balati bato wana, baza na kati na bango, Milimu wana, Na mama na yo moko ozosouhaiter ke akufa mpo nateka, tata na yo moko ozosouhaiter ke akufa mpo nga natikala na yango. Sikoyo nani yo kolinga koleka mama na yo na tata na yo? Yo mobali mpe, bikotakota ya makambo ya lupangu, ya makambo ya famille ya mwasi na yo ezalaka te. Eza likambo ya mwasi na obalaki mwasi, mais obalaki famille na ye te, Sikoyo baescroquer bino, sikoyo okotia bango wapi, bango mibale? Mpo oyo wana mosusu mpe akoyakaka epai na yo. Yo mobali, kokotakota na makambo ya famille ya bato, Yo somba te. Yo mobali, somba ya yo, otikela mpe bana oyo ya yo. Pourquoi yo kotia motema kaka na lupango ya famille ya mwasi? Nde yango nde kotikela mpe enani bana na yo? Bana no bakotikala na yango, bana mpe bakozwa mbongo wana. Mwana mwasi na ngai lere akozwa, akosomba mpe esika na ye. Alingana mwana mwasi na ngai na bana na nga toke kofanda te. Ezalaka te, ezalaka te. Tochanger, basala ya Nzambe. Makambo nde ya kolobela mpenza, oza na église mpenza, makambo ozodévelopper yango, yango oyo makambo développer yango oyo. Faut todévelopper Bible yango bien, mpo lelo toza na temps moderne, toza na temps mosusu. Ata bakoko na biso na bamboka bazalaki te ke ndako moko wana bato bazozela. Bakoko na biso bazala na batata na biso, bamama na biso, bango mpe bazotonga, bana mpe bazotonga, mwana azokola, azotonga kuna mpe azotonga kaka, ainsi de suite, Oyo bino bokomi sikoyo ke tata akufa, mama akufa mpo yo tikala na lupango, oteka yango. Mais ezaka ndenge moko na moto atie mama mbeli na ye, mbeli na kingo, abomi yo, tie ye mama no poison, akufa mpo tikala na biloko na ye. Eza koboma. Donc bino nde moto bobomi mama wana, boza baassassin, boza molongo moko na baassassin. Ntango bapoursuite ekobanda, le bapasteur banyokwamaka au nom de Jésus. Au nom de Jésus nini? Akochasse nini na kati wana? Molimo nde ya bitekateka, molimo ya vente ya baparcelle, molimo ya vente ya mabele, eza milimo wana nde moto ezokɔta bato. Soki atali kaka bavoisin kuna bateki, ntango mosusu bango bateki, eza na likambo oyo bango batekeli, bayebi ke bateki mpo na boye. Me bino, ntango kaka bomoni baninga, baninga kutu batekaki, bazwaki ya bango, biso mpe toteka ya biso. Bango batekaki, bayebi pourquoi bateki, bayebi kote nini bake kosomba. Me ya bino kaka keto wana, keto nde topekisi te. Boteka, boteka, me molimo ya keto wana ya koteka, bokeba nango. Molimo ekomi ya kolia na bato mpo na mwapango ya koteka, bokeba nango. Nzambe azalaka bongo te, alingaka bongo te. Ndeko mobali, osalaki malamu, merci. Mpo soki mpe olingaki te, ntango mosusu balingaki balia yo ndenge balie oyo mosusu wana nauti koloba na lisolo nalobaki na poso eleki. Zala mayele. Lokola yo oza na yo kote oyo, soki mpe kosomba mwa ndambo no kote oyo, soki mpe mbongo ekoki, obakisi, osombi awa. Soki mpe tokiti kaka kuna, osombi ya yo, osombi ya yo. Bango sikoyo, ah, bokosala nini? Eloko kosala eza te. Bango babengi yo te, ndeko no. Sikoyo yaya nde moto azobenga yaya, asomi mwa eyo aye place, aesili te. Sikoyo soni nde moto ekoboma bango. Soni wana nde bakokoma kala te o te ndeko na bango ya mobali nde ndoki. Babosani mabe oyo bango basali. Ah non, non, bandeko, bana bamikolo, bakoko na ngai, bana na ngai, baya na ngai, bandeko na ngai, pardon ko, pardon, pardon, pardon. Milimo wana ebima na vie na bino, milimo wana ebima na vie na bino. Ndako batekaka pambapamba te, lopango batekaka pambapamba te. Faut boyokana très bien mpo bolobi ate longwe awa, tokoki kosomba eloko mosusu ya biso nyonso oyo tozokende osomba ya biso nyonso mpe. Me boye kaka malamu te. Nzambe azala na biso, apambola moko na moko. Lisolo oyo, soki ozwi moya kopanza, opanzi. Tokutani na mokolo ekoya.